Bido kata fufu lokola mobali. Mais eza moto. Moto te bongo bien ma zwa. Ah, eza moto te. Ah, ah non, kata boye. Yo mesali mingi na loso hein. Fufu nde boye. Ma. Après jusqu'au ozwa makoso na sauce ya dongo dongo. Okay. Voilà. Mais oyo eza kitoko mpona mpona santé. Dongo dongo oui. Bon, moi soki mosikata sofu bien. Mais soki ozoka motoki ezobima yo. Eh? Biso boye nde toliaka. Eh, loso na maboko. Toujours na maboko. Na maboko. Toujours na maboko. So olie na ba fourchette loka mundele otonda avant. Ozwa yango mpena bososo. Voilà. Nzela yo yo oti osala osala lokola osala boye. Fo mpena fufu eza mpena boule. Kiumba moko. Soso oyo efo sa oyebi oyo tobenga ngo nini? Oyo tobenga ngo likuti. Oyo mwa oyo nde okati obenga ngo likuti. Oyo fufu. Mais oyo nde sikoyo likuti. Likuti. Ok. Voilà. Makoso, sikoyo makoso elengi nango ezalaka na mokuwa. Eh, moni so olie na suka nango fo fiba mokuwa wana elengi nde ya ma oka nzembo ya kofi te elengi ya makoso ezalaka wapi? Ezalaka na mokuwa. Oyo nyonso eleki tialujem na kitoko. Ah papa, malamu bana na kolia yo.